Ça, c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine. Couleur à bien. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous. Mbote balandi na biso ya couleur d'origine, ba abonné na biso. Tolingaka mingi mingi bino po bino nde bosala biso tozala. Yango na olobaka mingi mingi bosabonaka. Bosabonne, osalaka biso bien. Hein, bokomantaka, bo réagir po emotivaka pe biso. Oyo mosali na bino Neftali Monshe aye lisusu na numero mosusu. Namibengaka docteur ya bolingo. Nga nde naoya kopesa solution ya ba problème na bino. Yango nalobi bozalaka mingi connecté na biso. Oza na ba problème ya bolingo, toza wana mpona bino. Toza nde bana misala na bino. Boza na ba problème, oza na oluka solution ozwa te. Yela biso problème wana te papa. Yela biso problème wana mama, ozwa solution. Lelo nayebi bino lisusu lisolo mosusu ya bien lisusu koleka. Bandeko na biso ya basi eza nini? Eza nini? Hein? Mingi mingi na olobelaka basi ya mabala, eh? Obali, lokola obali, yo osalaka na yo, ozwi papa osundoli ye. Eh, basalaka ba jeu na bolingo te, eh? Mobali ya bébé. Faut kozwaka mingi te ya kobondelaka, bondelaka mobali na yo. Bébé, bébé batalaka talaka yo, eh, mo otali ya ochanger couche. Ye mobali kaka bande bobala no tika ye kaka bongo kipaka ye te, eza bien te. Nabeta lisolo ya ndeko na biso oyo abalani na mobali na ye. Mobali asalaka, ye pe asalaka. Abima tongo kozonga kaka butu. Azwa leki na ye mwasi aya na ye na ndako. Nyonso kaka leki asalaka. Ye soki abimi atikeli leki programme, yo sala boye, yo sala boye. Soki aye tiela ye biloko, nikela ye bilamba, sala boye. Leki pe lowa aza leki, aosala kaka. Soki yaya abimi atikali anikeli mwa mobala yaya bilamba, alambeli mobala yaya. Mobala akoma olia na bagu ya leki ya mwasi. Mwasi kuta ayebaka te, mwasi ayeka yo kuta biloko balambaki alie, alali. Akipasu mobali te. Mobali obima boye, azonga, eh, moko abeti tour na moi boye, akutaka leki ya mwasi, mwasi aza te. Leki ya mwasi aonikele bilamba, leki ya mwasi aorepase bilamba ya mobali ya yaya, leki ya mwasi aolamba. Mingi mingi akutaka leki ya mwasi. Leki ya mwasi mpe kano wapi, atonda ba nzoto nde likambo. Yaya kipasu mobali te. Nyonso kaka yo lam, oh, yo tia na biloko kuna nani semeki no alia. Yo tia na kuna te, bongisela no papa ndako, bongisela papa bilamba. Eh, lokwa kana loba ye mobali ya bébé, eh. Mobali ya bébé. Mwana soko okola, soko bandi olakisa ye français, oyeba français. Soko olakisa ye lingala, oyeba lingala. Donc mobali soko mesanisi ye na eloko moko be, aolandaka eloko wana. Mobali aomona mingi mingi ka leki ya mwasi. Aliaka kaka loboko aleki ya mwasi, leki ya mwasi nde aolambelaka ye, leki ya mwasi nde aobongiselaka ye. Soki ekomi bakota mbetu kuna yaya kuna oyo nalembi, oyo nabimaki naza ya kolemba, oyo nasalaki mosala mingi naza ya kolemba. Donc mwasi okipe su mobali te. Mobali abimaki ayewe akuta leki ya mwasi abongisele ndako nde likambo, alambeli oyo biloko atieli na mesa, aorepaseli ye bilamba atieli ye, donc abongiseli. Mobali akila makanisi mosusu. Moko mobali akomobula biso na lingaka na ngai ta jeune fille oyo, mais na boye te. Mobali akomotila deya leki ya mwasi misu. Mobali akobima ye boye akutaka leki ya mwasi. Mwasi azalaka na ndako te, abimaka kaka. Mobali akobima ye boye akuti kaka leki ya mwasi. Mobali akobima ye boye akuti kaka leki ya mwasi. Mwasi mpe ola abongiselaka papa ta bakota mbetu kuna azokale lisusu. Tala ngambo amemisela mobali oyo, ngambu, oyo ngambu. Bandeko basi eza nini? Yo nalingi bosabonaka po makambo boye na ba chaîne mosusu eza te, ka na couleur d'origine makambo na ba chaîne mosusu eza te. Yo napesa merci na boss na ngai Crispin Lenga, boss na ngai aumela makambo boye na ba na ba chaîne wana ezalaka te. Fo boyaka yaka mingi awa na ba couleur d'origine, boyaka yaka kosabonner, bokomantaka, bolobaka ebanda osalaka biso bien. Numéro na biso eza wana ya WhatsApp, bokoma bolobaka. Bandeko na ngai ya basi eza nini? Hein? Eza nini otikelaka leki na yo makambo nyonso boye, leki na yo akomaka kosalaka, akomaka kolambaka, akomaka nyonso nyonso, leki ya mwasi eza nini? Na mbetu mpe oke okalele mobali abalaka oyo ya pamba, hein? Abalaka oyo ya pamba, ozwa makolo okanga, soki okangele okangele makolo na ndenge nini, na ndenge nini natuna yo na ndenge nini? Ah yaya, ososola bolingo ya pasi, eh bolingo eza pasi. Mobali amoni, amoni ke leki ya mwasi aza ne disponible, leki ya mwasi aza na ye wana, fille yango mpe atonda banzoto ya kitoko propre wapi. Mobali ayebisi leki ya mwasi: "Ah yaya, tala makambo ya wana azosala, so nabalaka na ngai ata yo nakosombela yo boye, nakosala boye, nakosala boye, lokola yo ozokipe ngai bien, ngai bando kopesa yo boye na makosala boye." Leki ya mwasi mpe lokola azali mwa jeune fille, ayoki mwa kabelo, ayoki mwa nini mwa nini, asede kaka pa leki apa mobali ya yaya. Osala nini? Mobali ya yaya koma obeta nini na leki ya mwasi? Mobali ya yaya koma ozwa ni temps journée ngoma mpe yaya aza te, bisengo na bisengo na kati ya ndako, feti na feti. Nani oloba? Yaya azalaka te, nani akoloba? Mobali akoma ovivre ni na mwasi, mobali akoma ovanda ni na mwasi na leki ya mwasi. Mobali donc leki ya mwasi akomopesa ye okutu yaya apesaka te na mbetu, kutu koloba te, elengi na elengi, kitoko na kitoko. Mibali balingaka mpe bongo kaka place mai etyola, lokola mibali baza bao bambisi, alandi kaka place wana ti akoma obeta nini na leki ya mwasi. Bolingo ekola, mobali akoma donc acraquer kaka leki ya mwasi, akoma omona mwasi su eloo te. Mobali ake ntina famille na ye, abi te, ngana na posa soki ata bakozongisa ya mbongo ya libala te, me ngai nabala na ngai leki, nazwa na ngai leki, nabala na ngai, mpo yaya aosala eloko te. Famille na ye, lokola mwasi aosala eloko te, mwasi yango obalaki aokipe yo te, biso mo bandeko oyo toza wana mpe so oyo olingi biso tosala nini, tokoappuyer yo. Mwasi avandaka dimanche, certain dimanche moko boye, mwasi avandi mpe kaka lokola aya kokaa mpe kaka kovanda na ndako te, azobongama mpe abima kaka, amonaka baparent mobali bakoti, famille mobali baye: "Oh, bonjour, bonjour." Apesi mpe place, ayambi bango, bavandi. "O mama, ndenge eza wana, biso toye koyebisa oke yo na ndeko na biso, libala eza lisusu te." Ah, libala eza lisusu te. Hey, yango nalingaka bos'abonner na Couleur d'Origine. Makambo nde yango oyo, makambo nde yango oyo. Hey, ovandaka, bakoteli na ndako, bayebi biso yo na ye libala ekufi, libala eza lisusu te. Mpe nani aotika na ndako? Leki na yo oyo oyani na libala. Leki no avandi na ndako, ye nde atikali na bomengo ya ndako nyonso ya ndako, mobali atikali na ye, yo okei pa bino, oloba nini? Bandeko ya basi, eza nini, eh? Lokola mobali yango abalaka asalaka mabe, mobali yango lokola abalaka asalaka mabe, eh? Ozotikelaka leki na yo makambo nyonso. Eza lokola basi misusu babali, azwi mwana mosala, ekomi mwana mosala arepasele mobali. Mwana mosala, pesa mpe mwana mosala mbetu, ti tikela mwana mosala mbetu mpe bavandaka na mobali na yo. Ezalaka nini, bandeko ya basi? Bandeko nanga basi, na oregretter makasi na bino, eh? Bokomotikela mibali balese ale, bopesa mibali baopportunité misusu oyo ezalaka te, eza kitoko ata moke te. E moko boye mpo osepelisi mwa mobali ti, eza kaka te ke papa azalaka azalaka wana kaka, monaka kaka aleki, bamoni leki na yo azongi, bamoni mwana mosala. Ata mpo osalaka, ndeko nanga mwasi, eza mpe na baweekend mosusu mpe obi te, navanda navanda na mobali na ngai, navanda na mobali na ngai, nalambela mobali na mobali na ngai, lia loboko na ngai. Eza kaka te ke soki osalaka seke nyonso ekomi ya. Soki osalaka, efaka obala mosala ti oyo obala mwa mobala, bato okomopese bapasi. Mwa mobali ntango alinga, ake olinga mwa mosala, abimi na mwa mosala oyo, okomi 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 olela Nzambe, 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 Nzambe. Nzambe aza na kati wana te. Likambo bolingo esengaka Nzambe te, esengaka motema na conscience, esenga motema na conscience. Yango nalingi bozalaka zalaka na chaîne oyo. Ngai oyo mowumbu na bino Neftali Monche, nalingi bos'abonnaka mingi na chaîne oyo. Nimero na biso ya WhatsApp eza wana, bokomelaka biso, ebanda kosala biso bien. Bacommentaire wana oyo bwanda kosala mpo na ngai nde ebanda motiver ngai. So bokomante elembisa, so bokomante te elembisa ngai. Fo bokomantaka, boréagir, bolobaka, ebanda osala nga bien. Oza na baproblème no mpe toza wana, eh? Oza baproblème no mpe toza wana, topesa solution. Nasepelaka makasi so naomonaka bino boza connecté na chaîne na biso Couleur d'Origine, chaîne ya solo ezanga pirate. Talaka Couleur d'Origine, donc qualité ya liboso nde chaîne. Soki bosaboni, bando osala biso mpe bien makasi. Ebando osengaka mpe tozalaka zalaka zalaka kaka na bino, to bando omemela bino kaka banimero ya sika. Nasepeli makasi, napesi mbote na nga na boss na nga Crispin Lenga. Ça, c'est la couleur d'origine. Abonnez-vous. Nayebi te, bandeko nango baolanda ngai, bopesa ngai na idée nano. Est-ce mwasi wana aza na raison to aza na tort ya kotikela mobali na ye leki asalaka nyonso? Est-ce mobali wana aza na raison na ye ya kolinga leki ya mwasi na ye? Na mposa boloba wana pene eza question nde napesi bino, balandi ya Couleur d'Origine. Boloba nani aza na raison, nani aza na tort. Bolingo eza likambo ya motema. Esika motema evandi, esika bolingo ezali. Na mposa boloba, bokomante, na mposa baréponse na bino. Nani aza na raison, nani aza na tort? Est ce que mobali aza na raison, mwasi aza na raison, leki ya mwasi, est ce que ye aza na raison na place wana? Leki ya mwasi asala nini? Mwasi akosala nini? Mobali pene baye otikele, donc mwasi ofele abimi, aye akuti mwasi, eh? Soki ezalaki yo mpenza papa, obimi, oyo okutaka aleki ya mwasi, nokosala nini na minute wana? Donc nanga mposa baréponse na bino, naozela yango. Boloba, bokomante, boréagir, bando osala biso bien makasi. Nasepeli mpenza. Bozalaka zalaka zalaka, bosabone. Numero na biso ya WhatsApp eza wana, mwa appel mwa kokoma, ebando osala biso bien. Napesi mbote na ngai na boss na ngai, boss Crispin Lenga, motema mama Floris. Bambote ebele na famille Monche, famille Katako. Napesi mbote na ngai na vie na ngai ya yeyo, ngai nabengaki ya yeyo, ya yeyo. Napesi mbote na ngai na mama Marie, mama malamu, mama boboto, mama alambaka, alambi ana bato ebele na ndako te, alambi 4 bikola fufu, ayebike bapaya bakoya. Mbote ebele na mama Marie. Napesi mbote na ngai na bacamarade na ngai, bao balinganga, bao baosoutenir ngai na mosala oyo nazalaka zalaka. Bambote ebele na bana Poto, bao baolanda biso na Couleur d'Origine. Bambote ebele, nalingi bino makasi. Tokutani su na numero mosusu ya sika. Nalela bino fo, babizu, babizu ya trop. Bye bye bye. Ça, c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine, couleur à bien. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous.